Merci. Kolo Pambola Bisso. Dans la église, la restauration des brèches. Toujours, dengue, tout le bara toujours à ce qui concerne la délivrance. Délivrance, c'est le oyo. Oyo, nous tenions surtout, tout le pays ça conseil. Le contrôle, ça n'a pas de problème. Moi, on a un peu de bois caillete. Moi, on a un peu de yinaete. Et domaine s'accélérer que ça réel. Et domaine s'accélérer que ça li vrai. Oui, le logo mona ce qui le colle qui mbana ebele na kati mabota babomi ba mama babomi famille le loba na tango boîtier to yiniye ko kanisa te que hémorragie on est katani au contraire hémorragie qui continue oui ezalaka important ezalaka mingi na tant que moi na biso to bana na biso bazana problème tout ça obligé première des choses ya ko linga bango deuxième des choses ya ko salela bango toujours bolamu et troisième des choses eza que il faut toyeba que bondoki eza maladie oyo ba traiter kayango eza traité par les prières eza traité par Jésus-Christ lui-même. Yangwana to soko bande mission na biso to naza ko loba eloko moko malgré ba image et ko tika la biso na kati ba machine. Numéro na biso eza toujours plus 243 081 41 88 012. Plus 243 081 41 88 012. Nazana Mwana et elle va témoigner ndenge to le bara toujours ceux qui déjà que bisonyo surtout je crois boyebi le prophète Josué papa nabino na katina église la restauration des brèches ngai moko pe na salandoki ngai mutulaso bana bino na salandoki je crois na soit tant que témoigner sur la magie je n'ai soit tant que témoigner sur la sorcellerie et comment que ces choses là ça marche mais aujourd'hui Dieu nous a fait grâce. Tous les grands serviteurs de Dieu, nakati ya Kinshasa, to nakati ya Congo, to dans le monde, tous ça, kusunga aussi mabote bele. Yangwana, ngalelo, mutaroye bateki no, je suis qui tout la salagi pendoki. Mutaroye bateki no, je suis qui tout le travail en magie. Donc ensemble, à la capacité, il y a quoi ça, réputation na bisu akala. Oui, c'est là qui a kobeba, oui, c'est là qui et comment qui sali et Dieu est capable pour nous bongi sa réputation wana, pour rendre yango ezala favorable. Et yango na soko kena mukanda ya Romains chapitre 8 au bantu kotanga yango. Okomona comment que la Bible parle même makambo ezali que domaine spirituel et domaine ezali en sorte et yo kanakate. Et me bien aimé dans le Seigneur. Il faut qu'il y ait la sorcellerie est réelle et la sorcellerie est vraie. Mais et quand on sait ça bisote que to yinabana wana. Et quand on sait la bisote que notre bois kabana wana. Et c'est pourquoi attends les lots tatalobi. Tu peux avoir bano basana ka lokola mwana nangai. Toroto yinabangote baza o bazo mériter chaque jour, chaque fois. Tout ça bango pena basala nzambe. Baso de différence et baso encadrement et tongo moko kaka banoyo bakokoma moko tamoko nsamba kote kumseli kabomala bakotoko ma pasteur bakome koma évangéliste nsamba minde na membela makamuna et donc c'est pourquoi na bandi tokolanda la sœur ndenge na lobaka toujours témoignage to oyo mutasalaki ngala linga ngote so babilo bele 2 mois 3 mois mutayaka kaka témoignage. Donc ça ce n'est pas un vrai témoignage comme comex et comme blague témoignage ngala linga siko soki lokola ke osaka na batumi bale le là ya témoigner non ngala sepela ka non kolomo ko muto lobi ozamba a salelier accueilli pour mususoya to ko sala kaka ke to ça focaliser na témoignage moko et ça la rapesa biso malamu mingité vraiment ko la pambola bino surtout bisikani surtout bozali. Nabandi Bolanda témoignage à moi dans la biso attentivement ça va vous aider. N'oubliez pas
Numéro na biso toujours c'est 081 41 88 012. Yangwana numéro ya prophète Josué. Merci. Bonjour. Tout le monde est lilo. Lilo konini okokoloba na caméra. Tu as quel âge? On a 16 ans. 16 ans. 16 ans. Banda aussi qui a payé Kindoki. Et c'est déjà combien d'années? Il y a pas payé qui était à Botama qui est. Tant que je maman et batata masina na maso na botami na kosalela bango. Tant ce qu'on a poli. Tant on a comme 6 ans, 7 ans. Les faits on est manifesté mais tant on a commis 12 ans. Les pères on a commis Ndoki makasi. Donc ce to landio bien yo ou ba pesa Kindoki te. Mais yo au botama na nakati. Donc à partir du boum déjà, bah initial qui on a succès. Oui, domaine spirituel, et quand tu as la moutou. Il y a un moment même que chaque fois, na ba maman baza na semi, baza na sa distraction te. Parce que maman quand tu as la mwana na kati ya libumu. Maman quand tu as la mwana na kati ya libumu. Et mwana wana ba koki ko ya ko pesa ye to ko pesa ye to akoti ko recevoir pouvoir na kati ya libumu ya maman. Et c'est pourquoi on a même que nous sommes je crois, Gédéon, si je ne me trompe pas, à ça le banner avant que tu sois dans les seins de ta maman, je t'avais déjà choisi. Donc c'est-à-dire que monsieur c'est la dans l'éternité, moi non na botamité. Mais diable à ce monde a déjà que non, c'est masse boyekoya et qu'on servir ensemble. De ce moment déjà que non, mon comme déjà menacé depuis le maman naïe, c'est que dans l'éternité, nous avons fait ça pour nous. Ça va le bi na kati ya libumu je ba pesa ki Kindoki au comme na âge à 5 ans. 5 ans, 6 ans, on a ça makamno yebate. Wana oza Kindoki conscient au comme na 12 ans siko. Quand on a comme 12 ans siko bani ko manifester ba fongoli ngamisu matoi na ko mpena ko salela. Parce qu'on a âge à 5 à 6 ans on a makamnine oyo sala au bane ko yebate o lilo reconnaître que na sala ka boy na âge on a na sala ngo consciemment. Moi j'ai 5 ans, on a pour ça les conscient. Non, na bon bien na mutu te na famille na biso. Mais tant on va fongoli nga misu, on est la bando bon bato, tangi ba via bato. Et bisi balé qui na comme na âge à 12 ans, comme na Kindoki conscient, c'est seulement nini pour nous comme na Kindoki conscient, au yebi bina siko na za Kindoki. Tant on a za Kindoki on est conscient. Bayaka bazwaka ngai baye bazwinga bakela ngati na mboka wana botata na biso baye bazongisinga baye bazwinga bake bazongisinga siko mukolo musuka baye bazwinga tanto komi kuna bafongoli nga miso bafongoli nga matoi baye bisinga musala na o yango o ba servir ba fongola ki miso ndenge na matoi yango sali ma ndenge miso ba invoquer na kombo na basimbi bafongoli yo miso bafongoli yo monoko bapesi yo matoi ya butu na conscience ya butu. Donc ce qui te kati bien, c'est-à-dire que tant azalaki na âge ya kobanda kobotama na ye ti âge ya 5 à 7 ans azalaki conscient, c'est-à-dire que baza komema yo baza kokendeka koinitia ka yo mais ozoyeba ke naza quelque part naza esika boye mais oza azalaki nanu na maturité te oyo eza tobengaka ke maturité spirituelle to maturité soxélérique mpo aluka moyen koagir. Mais tant que vous avez âge à 10 ans, il y a 12 ans, déjà dans le domaine de la spiritualité, 12 ans, c'est déjà âge, c'est déjà l'icolo. Donc dans le domaine de la spiritualité, à côté de gérer bateau, à côté de bota, à côté de bala, à côté de salana bossu, dans le domaine de bateau. Donc c'est pourquoi sur le baquet, dans 5 ans, comme dans l'âge à Mouketi, 6 ans, 7 ans, elle n'avait pas la conscience. Ça va, toi, là, comme dans 12 ans, on va faire un misu, matoi, non, non, bapesi moko na conscience ya butu nayeba nini naosala bapesi yanga mpe ya conscience ya butu nayeba nini naosala te na bomi mutu nayebi ke yanga na bomi mutu
na bebisi likambo mutu na yebi ke yangam na bebisi likambo mutu na bebisi libala mutu na yebi ke yangam na bebisi libala. Donc j'ai conscience il y a beaucoup qui loko na sala donc le monde qui ndoki conscient ou comme na qui ndoki conscient oye basiko makambo sala parce que tant okomi koyeba makambo sala makambo nini oyo sala ki tana kumbe makambo sala mtali boss to boma yana biso mobali ma sacrifice basenga yana biso mobali yana biso mobali to makaba batalibanda ndeto ye lisusu kana kati ya famille to bomi yana biso mwasi mwana maleki na biso na ina mwana ye après ye eleki mwa mikolo ndeto ebonga suma mama bango après mama bango nde manasi ndeti yana bino ya mobali liboso bobomaki wana ezalaki sacrifice basengaki yo to ezalaki kaka eza sacrifice basengaki nga te yana biso mobali tata mwasi biso baki so na pesi ye bagrade mati so pesi yana bino mobali bagrade mati wana ntango okomi na âge ya 12 ans. Donc première mission basengaki yo donc première des choses bazalaki nanu kolia bato ya libanda donc il faut toyebaki azalaki nanu kolia bato ya libanda il faut badiso bachrétien tolongolaka langage moko tozalaka nango ke non tobotami no famille moko te donc c'est-à-dire que si ke baporte eza kaka ya kofungwama même ntoki ya libanda kokota mpona kolia donc yango namona alobi ke dans le début babandaki nanu koboma moto ya libanda c'est-à-dire bazomekisa yo gu ya mosuni ndenge ezalaka mokolo bakoya kosenga yo motu na kati ya famille na yo ozala na facilité ya kopesa yango ça va ya tozonga mwa nsima olobi yo bapesa kindoki na kati ya libumu mpa bandeko na moko ntango okomi tata mwasi na yo nde apesa kindoki na kati ya libumu soki ntango okoli ayebisi yo nini ntango nakoli ayebisi nga sacrifice wana opesa mpo maitanga bagana pesa yana biso mobali opesa yana mobali ayebisi na yo ke lomo olobaki yanaki eza foyo eza mission kombo na yo deja ekomamaki mpo nozala wana na place wana kasi ye deja akosakaki nga depuis libumamama na ngati akosakaki yo deja na monde na bango ntango nakobotama nakosalela bango ntango sikoyo nabotami napumbana nopusana 5 ans 6 ans 7 ans na makambo naosala miyeba te me ntango bafungana yanga miso bayebisi nga nyonso onga nasalaki na bato onga naliaki ntango nazalaki inconscient so ndeni yo yebeki bakonsakaki yo pa tata mwasi na ye moko moto ayebisanga ye moko ayebisaki yo soki ntango okomi kosala moto liboso sacrifice liboso basengi yo mpona omata grade ezalaki ya na bino mobali ntango opesi ya na bino mobali ntango napesi ya biso mobali nde bakomisanga madame apo nayepesa madame oza ndeni otangisa bana to sonti nabebisi mwana napesi mwana kindoki namemi kuna ya monja na bandi oforme nde nini ozala nde nini osala donc quelque part azalaki formateur donc c'est-à-dire ye azalaki chargé na kati ya domaine sorcelerique soki lokola yo oke obebisi mutu okoya ye nde akoforme ye soki ye moko mpe abebisi bato donc ye nde akoya koforme ye et donc c'est pourquoi omona me bana nzambe balingi formation te bana nzambe ebele balingi te baprendre bango mais ozomona awa na domaine sorcelerique eza leloko moko ezo se passe eza ke mutu il faut baprendre yo il faut baenseigner yo comment que la sorcellerie etambolaka comment que bapumbaka comment que babomaka donc soki lokola ke baprendre yo te donc eza okozala fondoki yango nomoni lelo bana nzambe tokotoyeba même ke toza na séminaire bato bakimi na bango okotoyeba ke toza na prière boya toza na enseignement bato bakimi mais awa ozoyoka bien comment qu'elle est en train de dire que ya azalaki kaka chargé ya koforme donc wana première grade bapesaki yo ya formateur parce que procédure yango esalema ye ndeni mpona ya na bino akufa abelaki to akufa liwa briske ka akufa liwa briske te akenda voyage kuna kotanga na mboka kupa biso mpo dato yaki ake kuna atanga na mboka aotanga aye congé bakaneti congé monene aye congé azwa bauniforme na bakaye na saki pa mama ko azonga kaka na nzela nde tobwakelaki ye mbasu
mbasu na nzela ye nango ntina ndako ntango aye nango so ntina ndako tata mwasi na biso aye baye tata mwasi na biso na papa kulutu bapapa ya biso baye balobi tozwa ye tata mwasi na bino apesaki okindoki na papa kulutu na bino na papa kulutu bapapa ya biso koko na biso baye sikoyo biso na tozonga nesu ntina mboka na toke ebomele kuna batraite esimbi te tokoti molimo ya mvutima molimo ya distraction bakende église te babengaka marabu basalisa ye ti ale deka tokotisi distraction oyebi bakende mboka ye bakende pene mboka kuna batraite mpe simbi te ndakufaki yana mino ntango akufi yo apesi yo grade okomi maîtresse après wana okontinue sikoyo kosala mosala après bango mpe kuna bakoma opesa basacrifice makambo ezovolo sikoyo oyebisinga napesa so sacrifice mosusu topesa sacrifice mosusu po ntango nabomi ya na biso mobali nakomi maîtresse nabebisi Jennifer zana mwana manasi donc abebisi abandi kobebisa bato donc tokota pena na profondeur te mais yoyo kaka bakombo nde nabebisi Jennifer mwana papa ya biso oyo na oyo tozani wana te mosusu mwana mabiso botana pa mosusu nabebisi mpe na ye na Monique oyo aza wana na Davina esili ntango nabebisi bango garde emati lisusu nakomi chef sikoyo eza chef neni chef neti ata makambo ya konsene bana na onsene te nava neti na biro so bino boye na motu opresente nga ye motu yeyo oyo na signe moto yango mpe soki olinga signe mais soki eza na inconscient na signele abandi ya kobimisa ye ti akoma mpe ndoki après wana tata mwasi na biso susu ayesenga sacrifice ntango no toye kuna na ili kote na biso batekaka toye na kindoki me tosangani su na bato ya kuna bosangani na bato ya bapapa balala kuna tosangani su na bango bango mpe bapesi basacrifice nde tokutanaki wana ale basengi biso ya na biso ya mwasi mwana maliki na biso wana babi esenga so sacrifice na libota na bino sacrifice ya famille nde toyokanaki wana bano nde topesaki mwana maliki na biso wana azalaki na zenga boti mwana tozwi na mwana po tozwa ye mama na nsima donc yango monelo toloba à chaque fois azalaki na biloko na bango ya famille kindoki na bango ya famille mais ntango baye kokóma na bisika moko boye baye kokuta lisusu kindoki na esika wana baye kosala association ya bandoki ya ile to ya bandoki baza pene ya mai yango nazomona tolobaka meme eloko oyo kino bana baza richesse ya lobi bana baza avenir ya lobi alors tokoki kopermetaka te ke non otika mwana na laisser aller to akende kosangana na bato moko boye parce que bato wana mpe toyebi te banani bazali mpe mosala nini basalaka okoki kosutuka ekotisi meme bana na kati ya baproblème ebele na kati na ye aza na nini donc na kati na nga nzungu wana tosimbanga na ya na biso ya mwasi ya misi nzungu wana bapesa ya biso tati na biso abiloka biso kaka na toya Kinshasa mosu tokozonga kuna te apesi biso nzungu wana yango nde tobanovonkele bato yango nde bakosala moyen de transport na biso ya kokende kuna nzungu wana soki tokania tv ya motu tokotisi na kati donc nzungu ezali nzungu physique nzungu yaka nzungu ka ya molimo kaka emonanaka kuna sitokeki kote tokutana donc bapesaki ye na yaya na ye nzungu lokola nzungu moko ya famille
minchungu wana mutabomba kango ezaye. Donc comme yende mutazali garder ya sorcellerie, l'héritage ya kokonai. Ya tante na pardon. Na kati nanga batia kitalatala eza na kati nanga caméra mokila nyonso eza kati nanga mokila senti lasana bongo ya exemple na prière bongo lobelika moko otelemela exemple ngai to otelemela ya miso nyonso nangisi mokila ekotisi distraction okasuka oloba te minute nyonso komopesanga kaka raison. Même na carte église langage même na carte église ce quand ningisi mukila boza na autorité du colonna yete ne to yoka ke ba caméra cachée ba nzungu ba kitalatala disons que ne to mona ke msusu yoza na miroir monde to mona na ba film ke kitalatala ba chubi mutu akufi siko yo kitalatala na nyoso za na katsanzoto no donc liboso na yo donc lo wana nyonso ata mutu za na mwa projet moko olingo sala ngada na omona yo omona na kitalatala wana amoni yo papa journaliste ozo tikala kidiba bozo kamotoni te na poser question na yeba nde ba kitalatala nde ya lobike pona mona ozo tikala kidiba kitalatala wana eza na biloko wana nyonso za na kati ya nzoto na yo mukila na pana yo caméra na nzoto na yo moko donc yo moko o fonctionne à ce qu'on ndeni na biloko wana nyonso donc biloko nyonso surtout eza na musala yango tu expliquer donc mukila eza ko aider ko panza mukila eza ko aider ke envoûtement donc c'est-à-dire ce quand ningisi mukila wana même dans l'église même dans la maison atani kamezalaki na niveau nini boko pesa toujours raison et talatala o eza na likolo awa eza ko aider ye amona ba projet oyo bato bazana yango et talatala wana atoza na distance ya Europe il va vous voir. Donc caméra wana eza biloko yo partout ya za kozwa aza koleka aza kozwa ba image yango no moni même image nyonso te lobaka tanga zo ba image wana pendant la nuit akoto compliqué yo à partir ya image ya zwaki. Donc talatala eza ko aider ye amitala bato baza na distance et caméra eza ko aider ye pour prendre des images. Ce que tu as utilisé pour le nyonso tana utilisa ngo ebe caméra nakova nanga naza nanga awa me caméra efilme bato baza soki na libota nanga so natai so na libota nanga efilme bato nyonso baza wana soki neti yango oza na projet malamu oto na mona ngosala likambo moko boye olingo prier mona ntina molimo ya distraction prier te soki ngosala projet malamu nakie na bloqué mabala o mon projet libala ebandi oyela obona bloqué okoya na biso ya Deborah mon fiancé mo anga abimela ye alibiso toblokango to yo moni na caméra na bino oke bobloke yango boblokaki yango ndeni tobelele ka komoni na kati ya nzungu wana bakomona bango nyonso eza nzungu donc c'est-à-dire na kati ya nzungu wana azo porter non ya ba membre nyonso ya famille na ye. Donc c'est-à-dire que quelque sorte na tango asaki na libumu ya mama na ye azalaki préparé comme un hôtel ya famille. Donc asa ko jouer des rôles lui-même étant une sorcière et deuxième des choses asa loko azali hôtel. Donc c'est-à-dire que biloko nyonso tu ya famille yenda zo garder. Donc yenda zo ko bomba yango. Donc ce qui a linga compliqué moto kaka patia nchungu atali kombo ya moto o isa kuna a compliqué. Ce que ton BBC libala ya na bino babeba lipena moto yango akenda pe sukuna te amo histoire la kabo sikoyo papa wana bazala kuna na ile yende sikonde mutatindele biso soso atinde biso soso wana da mobimba na ye moko na ndako wana azana moto membre famille to membre famille te aka membre kuna côté ba mamiso basala musala côté. Donc c'est-à-dire tant bayaka bakitaka bakomaka na ile place azolo bawana place basalaka association
bandoki ya famille ya na kindoki na ye aye kokuta pe na batwana na il na bondoki na bango nde na kati ya bondoki wana nde papa moko ya ndoki aza membre ya famille na bango te azwaki soso nde apesaki soso na kati ya famille soso wana e représenter ye moko mobimba na famille na bino donc soso wana na kati ya lupango na bino eza nde tata wana donc physiquement comme ça donc dans le domaine spirituel physiquement bazomona soso mais na kati ya soso papa wana aekarna na kati ya soso akota na kati ya soso avanda na kati ya soso prophète na yana wapana na tuna yo koyoka ndeti loko abongo oyo tozalaka ki omute kobangisa bato misusu ke bakabeli yo ntaba euti mboka baye bapesi yo bakabeli yo mwa eloko moko boye yo zwango tiango na lupango na yo mais papa eloko nini nyonso tu oyo moto akotopesa fo bondelaka nzambe mais fo yebaka eloko nini bapesi yo et deuxième des choses mwana nzambe okoti koyamba biloko biyamba te parce que mokili eza kobeba parce que ndenge mwana azoloba awa bato baomona soso mais soso wana motu mobimba kota na kati ya soso esprit na ye ekotaka na kati ya soso wana amoni ekotaka na kati ya soso eza na mwana moko meme ebisenga natundaki ye obima osalaka ndenge abi na kati ya ndako na biso nakomaka puku soki nakomi puku nde nabimi na lidusu ntango nakoma na lidusu nde nakomi motu nde na nsima nango napumbwelanga na kei. Merci prophète. To continuer namoni ngana to sala mo ba question réponse na suka on a to ba solo mo malamu tango soso komi na ndako papa biso tanga kie musala papa biso tanga kie musala na poko linga zonga papa na ibisa biso soso wana aboti te abiso soso oyo omimila bana ipa monika loka papa se soso e bazwi soso ayeli biso ke soso batindeli bino sikonga sala basambla lokwa nalinga soso wana te mais nayebi ata ndako na biso yebi ke nalinga ete mais nayebi soso wana bapesa bino pona bolia to pona bobokola apesa ye aloba ikule ke memela bana soso po malinga ke me voyage basoso na okina ba ona sala bangoni la pesa ki mais ayebi se biso la ke na oya wana bino mo moyebe déjà que soso eza soso olia te to tieka na soso wana ata abwaki maki ebele abotaka de bana premier tour abwaki so 14 maki ateteli ka bana mibale deuxième tour so 12 aboti pe ka bana mibale siko ntango bamaki wana ezalaki wana nde ya na biso aliaki de maki biso tosalaki alia de maki wana po akoma kobelabela pamba soso wana banda papa na ya na ndako nde totia molimo akobela na nzoto ya papa nde mpe tongai toboma papa kufa te azali papa o mama aza na esiko abelaka ti lelo so ya na bino aliaki de maki wana ye mpe ka kobelabela ti lelo azali abelaka soso mpe ti lelo azali kaka azaka wana kasi pourquoi papa ou bien mutu moko te azwa idée baboma ta soso wana bozala idée baboma esai combien d'années na ona mpona soso kana 2021 nde aye wana donc 2021 so décembre te 11e mois de soso na ye wana voilà soso wana ezaka ke asurveilla bino bopesela yango bato maladi asivia biso te ye aza wana biso mpe toza wana so osala makambo biso omonaka tovandi boye me tokosolola na biso na soso tokosolola na moto epuis ndako na biso nde eza bongo ekoma yango aéroport place bave etelemaka avion nange eza wana eleki na mobali oyo eza wana ya mwana papa biso wana mpe eza wana siko tant toyoka ba avion obi eza aéroport siko avion na yo eza na kati avion wana ekoti ozala ntango mosusu linzanza eya baketi na nga eza baketi na ye mpe na baketi ya oyo mosusu baketi na omokolata c'est ça donc ndenge azomeka koexplike wana yango omoni ifu bachrétien tozala prudent tokotisa biloko bikotakota te présence ya papa wana aye korenforce sorcellerie présence ya papa wana aye kosalaka ndako ezala aéroport ezala bana ebele bato ebele oyo bandako na bango ekoma baéroport
alalaka maintenant qu'on est aéroport avion ezolongwa peut-être Congo tina Belgique tina France tina États-Unis yango moni mwana azo expliquer awa biloko asalelaka eza nini baketch ketch na ye moko alataka nde atia likolo ndako bato bamonaka ketch mpe ketch yana otambo so omona babwaka yango te efanda kaka wana courage babwaka yango ezalaka te nzoka eza avion e ketch wana elukaka nini motu soki ozobwaki yango okoki okufa parce que okoki kosimba eloko eza ya mabe meme ndenge aza tozosola ne awa akoki kokende kosimba eloko wana te meme ndenge omona azotémoigne awa akoki ozonga lisusu tasala magie tasala bondoki parce que soki ameki akokufa yo tokozala oblige ya kokende ti epa na bango tokende bimisa biloko nyonso tu oyo eza ya bondoki oyo basalela na kati ya kindoki na bango biloko yango mpo koto kotoka basani banzungu biloko mosusu babebisa kozwa biloko nyonso tu wana ekoyeba koma ke on peut détruire toutes ces choses ya biloko lokola ya bavie wana ça va ya toyo po papa wana banda kala na kosenga ala kolobaka to pese papa siko kuna kote basala na papa ateka ba masanga papa wana papa biso bamela masanga ka wana me akoka kozwa ete ayebisi biso ngasiko biso siko toyokele na timawa papa wazo bokola biso senti lelo akufi po masoso azasu mobali mosusu toyebi te sikoyo yango ye moko penza ye penza ko aye na kati ya ndako oyo misone ka azwaka papa na mboka molili eza na baréalité ebele eloko nyonso eyakaka na mission yango nomoni moto akabeli esani yebaki esani oyo osala nini awa moto akabeli lipapa oyebaki lipapa oyo osala nini awa c'est important sikoyo ti lelo akoka ozwaka papa ya bino te me azaka na kati ya lupango azaka wana abiti mokoto kopesa papa donc on est censé ya kokende kozwa soso wana donc toza oblige okende kozwa soso wana e mokolo tokende ozwa yango ye pa koyeba te tokokende kaka tokangi esprit ya papa ngo donc soki eza na kati ya soso wana ekebima te il faut tokanga esprit wana tokoya nango bapriere tobomi soso wana etango tokoboma soso wana papa nakomela te efa kufa sikoyo yo bana bani mosala wana combien de personnes déjà bebisi na libanda na bebisi 12 bo na kati ya famille na kati ya famille kaka baleki nango toza na bango tobebisi baleki nomo na kati ya famille libanda bebisi 12 personnes. Il est marié. Elle est mariée. Ce que vous expliquez biso na monde na bino butu wana ne bokendaka wana ezala ndeni par rapport na biso nde to vivre ka boye kuna na butu différence ane na ndeni différence eza kuna na monde ana ngana mutu munene naza na bavion naza na mituka na pangu na bota pe na bala nani mutu normal lokola biso ou bien mutu mobo kutaka kuna mutu normal azaka na mokili bato baza normal donc c'est-à-dire na monde wana abala pendoki peut-être pe na moi pe yazonga pe mutu na papa ngo pe na moi yazonga ka mutu aza papa ona bota ne bana misato otango na koti misala na sika ne babali senga papa ngo ba moko tobota na bana misato papa ngo akufa na ye ape mamba famille te mamba famille te akuna na mboka akufa siko na ebala mobali mususu leti on papa na kufi na kibomoto kuna pa kufi soki neti okufi oyeba ko gérer makambo ya bisa ko te babomi yo kuna oza suna nguya te comme neti ko esclave kaka oza no suna autorité te kuna sima quand il y a kufi est-ce que Hollandais le connaît très bien donc c'est-à-dire que tu es un succès donc pour vivre na mokili na bango kuna de temps oza na kati ya mokili normal oza obligé ya kotosa ba instruction so kotosa ba instruction tango yo kokufa na mboka molili kuna on continue ko vivre okozala toujours na poste na malamu mais ce qu'on respecte ba instruction que tango kokufa kuna comme esclave
et le coup la mobile yana comme esclave bakanga ye quelque part moi ba kuta na kalisu ça te ndesali ke aya ko je suis comme mobile mususu ba continuer na vie tant yo so dese mobile bobo tine bana combien ni ça comme le na 6 bana na oya mobile no liboso na oya mibale esali 6 est-ce que mobile n'a pas accepté beaucoup la bana oya kuta kiana parce que Ningo zala kuna pe est-ce que ezaka le même âge au vivant auto nous ala na âge musubo se transforma comme maman mo mande pe to kaka kuna nakoma na âge musu nazala mukolo senti na kie na mai nakoma sirène na zamba nakoma nyoka zamba mukolo. Merci prophète namoni lelo a pe manano vi TV Zangonga to continuer le même lobby. Problème te nzamba batela biso mais eze loko moko parce que na yoki ko loba susu donc a opérer le roi na 3 mondes comme sirène comme sorcier donc c'est-à-dire que ceux qui azana mai apporter sirène ceux qui azana nzamba akomi serpent ceux qui azongi na mokili akomi mutu oyo azali mama ya bana. Merci, les autres ceux qui n'ont pas. Merci ma soeur. Ok,